réaction pour un sondage. Monsieur les journalistes, il a collaboré au sondage, on a ceux qui même été en 2011. Fayulu a conquis pour les Malibosso Tshisekedi. Tant que Bangonyo soit à la député national, même Katumbi, vous voyez bien que Fayulu sondage wana ezali na présidence to ezali esika oya pour postuler akozonga comme député national na Lukuma. Ce qui sondage wana ekozala na Lukuma mais malheureusement ki mokonzi ya mboka Tshisekedi akozala sur député national te. Wana etika li sondage ya bango Fayulu na Katumbi ba kozala ba député na mandat 2023 ye akozala na Lukuma. Na comprendre ngote ndeko yino ngolobi sondage wana so ezalaki sondage wana ezali baoyo bazali ba député national lokola ndeko Martin Fayulu azali député na Lukunga ndeko Katumbi pe akotia candidature na ye na niveau ya Katanga te wana eza ba député de basuka bazali sondage ya ba député national makambo ekosimba pe makambo ezali na kokende na kosimba sikoso ministre makambo esimba ta na courage pour bake makambo ko esimba te na tiki nanga oui tout le monde yango pas Jean-Marc makambo amoni ki makambo oyo ayiko sala oyo na oyo ezali kosimba te asali nini a démissionné ye moko kalimi mais le président Fati super makambo esimba tabi le roi makambo esimba président Fati makambo ekosimba monsieur les journalistes ngana yebiso makambo ekosimba. Bonjour, bonsoir chers internautes, Bino Batboko Landabiso partout dans le monde à travers votre chaîne VMTV officielle, la chaîne qui nous reste Namokili Mobimba, la chaîne qui vous donne des informations, tout, surtout bah, émission Nabiso Ezawana, Olandara Landara, Ming chaîne, oh vraiment c'est juste là pour vous donner des informations. Chaîne Oeza pour na bêtise, Eza justement pour nous observer des informations, nyonso. La culture, sport, tout, surtout aussi politique. Et pourquoi pas aussi rester toujours branché sur votre émission Actualité 243. Et ça, émission politique, Bambi politique, tout au bazar, analyste, homme politique, tout célèbre politique, Bango dans cette émission Actualité 243. Lelo, Nazana et cadre politique AFDC. Na kombo ya monsieur Kanko Ilunga, autrement appelé le projet Tilengelo. Pour nani kombo wana Tilengelo makamango pe ezo kendenet net ezo simbate. Mais à travers cette émission Tobeta Masolo na e to ebandeni to sola na e pour na pesa biso ba précision makamanyo sezo koleka surtout makambo pe ya AFDC ndenge ministre na bango économie a utiko longwa. À travers cette émission on pesa biso vraiment d'explication nango dans cette émission. Je salue vraiment madame Verlaine Moké, je vous salue d'où vous êtes, vraiment merci pour la chance et merci aussi pour la confiance que vous m'avez donnée, vraiment merci. Je suis déjà avec le cadre de l'AFDC Kanko Ilunga, autrement appelé M. Tilengelo. Bonjour. Bonjour. Bonne Kima, quand même ça va, tout le monde a activité dans l'AFDC, vous saluez PPC, quand même ça va. Oui, ça va. Troisième vague. Richard Malon compte tenu ya projet wana et ya activité oyo asalaki wana et yango lelo imemi akoma secrétaire exécutif ya AFDC. Richard Malon lelo akomi secrétaire général ya AFDC Mobimba. AFDC Mobimba alongwe président fédéral ya Moamba mais azali toujours président fédéral ya Moamba nanu alongwe. Tu monte que yemo azo jouer des rôles wana ko déranger te. Président fédéral voilà yemo azali toujours ko kamba biso na Moamba pe azali sous ko kamba biso na niveau ya secrétaire exécutif ya. Parce que yo na kati ya parti AFDC na AFDC limité ozala na poste nini wana. Bon na kati ya AFDC limité tozali na ba parce que to salaka ba répartition ba poule. Ngana azali président communal ya niveau ya Kingabwa TP Mobimba wana ngai azali pour assumer responsabilité ya AFDC limité Kingabwa. Quand limité Kingabwa mutozo assumer responsabilité biki IDPS pe kuna ezali ba parti musu quand même eza kuna. Oui nayebi ki ba parti musu ezali nayebi yango mais a toujours le te na tuni kaka oui nayebi yango na za ba IDPS ezali ba parti ya puisse mobile ezali nayebi yango en tout cas monsieur le journaliste soki na lobi nayebi yango te c'est qui na net mikolo puisse mobile pas il a une force mpepe mais est-ce que beaucoup assumer charge wana niveau limité kaka bon toza kosala concurrence et toza nde kosala makambo eza komona yango te
Tozo ça la concurrence te ndenge mo lobby mais c'est Tilengelo. Pourquoi comment y a Tilengelo pour to t'insiger na biso ya mokolo? Bon, Tilengelo eza projet promesse ko mokonzamboka apesaki et comme komona na sikoyo na miso. Mais babi na projet wana pe ba détournement zaza na se. Ba détournement zali. Ba détournement zali lokola nani ko ya détournement zali ko informer. Bon, quand ndenge tozo ba information ke ba détournement mike pezana. Wana yo ndezali ko informer ngaki ba détournement zana ngai na ko informer ke misala ndezali ko salema parce que biso beto zali sur le terrain pe tozali ko kamba. Misala ndeko ko salema bino ne boza sur le terrain. Tozonga bena na actualité na biso tozalaki nango wana ezali ka moi passage po toyeba monsieur Kanku Ilunga za na parti nini to asimaka poste nini oti déjà ko expliquer biso lelo Jean-Claude Van Damme bapesi passeport diplomatique ya mboka na biso. Et passeport diplomatique yango ezaka mingi bato bafandi mingi libanda nde baza na posa bazango bao baza na mboka o baza na posa nango te. Et président Fachi komi kaka komi ko kabola ngo lokola mapa to ndenge. Non, en tout cas, mokonzi ya mboka aiko kabola passeport diplomatique pamba te. Aiko pesi pa bato oyo bazali na mutuya. Et bato oyo pe bazali kotambola selo projet na ye. Aye na projet na ye mokonzi ya mboka moni ke te projet oyo ekoki komemela peuple congolais eloko moko ya mbolamu e yango wana pe kopesa ye pe accès ke mokonzi ya mboka asunga ye azwa ba accès ya komema eloko wana mpona koya nango liboso ya mboka. Kasi neti passeport diplomatique eza ya baimboka ti. Eza eloko faut bapesa baimboka to mutu nyonso akoki ne kozwa. Bongo ndeko journaliste yo yebi te ke Jean-Claude Van Damme abotama na Congo. Kasi abotama na Congo bobo ya Moïse Katumbi ko nani. Bobi aza congolais de père et de mère te. Il aza congolais de père et de mère. Non, bapesa la moto nationalité sika botami. Parce que même ceux qui ozali likolo ya pepo. Et sika oyo yo mwasi mama akobota yo na ta même azali likolo ya pepo na zemi wana bakotala mboka oyo baboteli yo mboka oyo bakopesa yo nationalité lokola Jean-Claude Van Damme abotami na Katanga biso miso toyebi yango. Est-ce na ba mikanda na etu ndima kozala congolais. Mais tango déjà mutu abotami kuna abotami na isika wana ye oki kondima te mikanda nde salemi boko ki est-ce que atambola pe mikanda oza congolais po toyebi maître Gims aloba partout à l'écart partout à Kinara à se présenter à tel roi congolais mais to pesa passeport diplomatique. À se présenter à tel roi congolais oui peut-être qu'on les allait pas faire mais il faut ça là mais yé moko aza conseil ki ayebi ki ayi congolais et moko ayebi ki aza congolais ba oui rason bazala bazana mboko ba jibe ba basala ba makambo minene mais bazuite ka Jean-Claude Van Damme aye apesi bango président ezali tango ezali ngoma na ngoma ya ndenge mutu na mutu azali kosalela sur le terrain mpona passeport na no pesilité monsieur journaliste kasi passeport esilité même non soki lobi po yoki ke bapesi weka to bapesi jibe commentaire ko ya société te commentaire za te po ba baza bana mboka bien sûr lokola Jean-Claude Van Damme pe abotama na mboka oyo mardi akonda kosala na makambo na société obi ba passeport esilité mais mandat peso ke na aussi là mandat ezali kokende na kosila oui premier mandat ezali kokende na kosila mais deuxième mandat na kobandi te premier mandat ezali na deuxième mandat kobandi te est-ce que vous êtes sûr que président Félix na 2023 kozwa mais c'est les journalistes na yikoyebisa yo kulele esika Tshisekedi ayali wana président de la République ngana yebisaki toujours batuke baluka nde pièce d'échange mais baluka mutu ya ko changer te parce que ayali te donc to changer yo moko nengo yali wana yi conscient ki oyebi ke mutu ya ko remplacer mo konzi ya mboka na tango ayali te na ngomba oyo nanu ayali te c'est que to lukele ne pièce d'échange dans l'ongolais azate bo luka nde pièce d'échange mais ya kolongola ende nanu pour le moment mutu nanu ayali nanu te nanu to moni ete pe nanu to zui ete fa lo kolongolais te yo ndo zayi ko informer ngai matungu lo kolongolais te papa en tout cas monsieur le journaliste tant oyi kotangela nga bato lokola bafayulu bamatungulu ezali débat politique ba Jean-Pierre Bemba azali na union sacrée matungulu ayi na union sacrée siko ye akolongola mokonzi ya mboka ndenge nini soki mokonzi ya mboka ye moko apesi ye nzela te ke napesi yo awa lokola dauphin na ngai bongo to Kabila mpe azoya na 2023 Kabila ayi koya na 2023 bamanda nyonso Kabila asali eloko te 2023 nde susu peuple congolais akopesa ye susu confiance kasi congolais amoni ke souffrance eyi makasi par rapport à quoi yo ndo ko informer que souffrance eyi makasi lipa Kabila tika biso na lipa 200 ezalaki na mwa volume moko ya bien lelo lipa 200 ekonzi lipa carré Kabila tikila biso ngo ezala monene ya 500 lelo ezala résultat c'est disparable non mais c'est les journalistes omoni ezali ndenge mboka eyi kokende lelo oyo nakoyebisa yo ke compte tenu ya guerre oyo eyi kosalema lelo Niger mpe aza na pasi
y compris même na ba pays nyonso africain pe azali déjà peut pour moi ko toucher na ba passe wana mais oyo ezali important kaka ke lipa ezali kaka ya 200 échanger te mais kiti dimension pe kiti bon en tout cas nga vraiment nazwana ngoma te ya kotala ke lipa ya 200 ekiti mesure to ezaka na mesure wana ngai nasombaka kaka soki nasombi lipa na monela ke nasombi lipa na mbongo oyo mana zana bino boko sepelaka po boza dia ba bikote ya bien oza na fonction publique po oza pe moko pe ya fonction publique oza pe moko ya fonction publique faut loba po ebiki na fonction publique o se retrouver ka oliaka bien mais ba imboka oyo po ndenge toza boye 2023 na asiro ko cha candidature na 2023 otsa candidature bambongo no bombi yango za nango posa otya siko bato baza na ndako mama te kandunda wana pasi na ezali ke mboka ezala bien bana mwana ni pa tangi pozo misala yango to lelo to pesa bandeko wana ya ba imper raison nini basali nini to salite ba jeune en tout cas monsieur les journalistes na koyebisa yo pasi ezali kaka na Congo te pasi ezali partout mais abiso eleki même na poto pe pasi ezali ya biso eleki te parce que ndenge mokonzi ya mboka kutaki pasi na gouvernement oyo ba géraki biso gouvernement ya bajalelo gouvernement bajalelo oyo gouvernement oyo mokonzi ya mboka te ya union sacrée ayi kosala mwa makasi ya kobongisa ke congolais pasi ekita ye mwa muke ya kozwa ta mwa lipa et na poko pe yazwa fufu yango mokonzi ya mboka oyi komona ba projet ezali koya de part d'autres dans ce sens là c'est-à-dire que makambo ezali kosala batongaka mboka na mokolo moko te mokonzi ya mboka ayi kosala malembe lokola ye moko alobaki ke avant ya mandat na ye bokomona changement na mboka oyo kasi mandat déjà inani yango totikali nango maintenant lui esilité tout ça peut aussi changer na bata mike totikali nango nyonso kochanger mais c'est les journalistes nga na koyebisa yo ndimela ngai ke bongwane kozala na mboko pe bongwane bandi déjà kokota na mboko na bebani nani toyi komona makambo ndenge yi kotanga ata mibale o changement gratuité bobo commission na suka te non gratuité yi kotanga gratuité ezali mwana oyo ngai leki oyo ngai ayi kotanga na école Lelwanga Saint-Charles Lelwanga mutu nyonso ayebi yango na babombo na futa keloko te gratuité ezali école première to secondaire ezali école primaire ata eloko basenga te ata 50 fois te na futaka gratuité bayi kotanga ya ofele gratuité ezali ndeko yilunga confirmer biso de gratuité ezali bandeko bokolanda biso gratuité ya solo ezali tobetalo masolo ya badéputé national tomoni lelo bauti kokwisa moko ya bino ya AFDC ministre économie bauti kokwisa ye elongo ba Eliezer ba Daniel Safu nani ndeko na biso honorable na biso Guy Kalonji merci vraiment ndenge musala bauti kosala lelo toloba eza déjà deux parties à alliance entre Bahati Lukebona na président Fachi en tout cas et vraiment les Camerounais c'est-à-dire que tozali na démocratie oyokolanda balobeli oyo biso totie bango kuna na parlement bazali kuna ya biso ke tango bazali koyoka makambo oyo biso toyi koloba nde babenga ministre kuna ya kolobola c'est-à-dire que problème vraiment ezali wana te oyo bato balingi bakomisa yango problème biso déjà na niveau ya parti et notre président fédéral et oyo toyi kobenga ye ki Richard secrétaire exécutif ayebisaki biso to garder silence toyi kotalela nde kambo pe ekokoma na suka en tout cas na kozonga susu mpona ya kopesa yo suite ya makambo yango ndenge ezali kokende parce que ministre na bino elongo est-ce ezalaki manque te ya ndeko Bahati Lukebo manque ya koluka moto mo ya bien to ya koyeba déjà ke moto ya bien ya otya po babi ministre wana banda akoma wana apesaka mingi privilège bandeko ne ya este mingi akoma kutu kobeba akoma obenga ye ministre le plus célèbre monsieur les journalistes yo nde yiko informer ngai na likambo wana ke bakoma benga ministre oyo azalaki kotravailler mpona intérêt ya mboka azalaki ministre oyo te soki oke na cabinet nde kokuta kaka bato ya este eske ngai nayi moto ya este eske bato nyonso bazali kotravailler kuna olekaki na mission na yo tozwi kasi tolandaki ndeko tolanda ndeko Eliezer alobebo na cabinet nde bato nyonso bazali kaka bato ya este kasi ndeko Eliezer ayebisa biso bon bato mingi ya este kaka omoni moto déjà ntango déjà balobi mabe na ye c'est-à-dire que même bolamu na ye mpe ezali bolamu na ye mpe ezali atravaillaki mpona intérêt ya mboka c'est ça que tozali kolobaki mokonzi président Tshisekedi amebeli biso démocratie c'est-à-dire que soki oyi na place moko oyi kosala ke peuple congolais amoni ke eloko oyo totindaki yo oyi kosala yango te et là ça n'empêche pas que tolongola yo mpona totia moto mosusu c'est ça la vraie démocratie parce que tomonaki na gouvernement oyo elekaka
oyo bazalaka kokamba biso, c'est-à-dire que okolongwa kaka soki oswani na mutu wana, okolongwa kaka soki peut-être oboyi makambo ya mutu wana ba ordre ayi kopesa, mais na gouvernement ya Tshisekedi toyi komona ke osali te oyi na projet ya union sacrée te, en tout cas bakotia yo mpanzi pona peut-être mutu mosusu pe aya kokota pona ayeba ndenge nini ya koservir peuple congolais. Mais ministre n'a pas avec na union sacrée. Bien sûr ayi na union sacrée asali oyo esengelaki kosala ngonga na ye koki yango batie mpanzi. Lelo batie mpanzi ngonga ne koki batie mpanzi. Bino na mpanzi na bino AFDC bozana mwa souci te to mawana moko ya bino batie mpanzi. Non, toyi vraiment na souci te parce que ici quand on est toujours ya biso. Mokonzi na biso toujours autorité morale Modeste Bahati. Je lui salue à passant, il est toujours des aboutis dans mon sous ya kitoko pour aya sous pour servir wana. Ah, le lobité que ye azalaki mabe. Non non, ezali ba conséquences na makambo ko basalaki biso toyi komona toujours ndenge tolondaki na bato ndeke. Mais ezape na ba oyo asalaki ya bolamu pe wana esumbi pe biso na mboka oyo. Neti nini asali ya malamu sungi biso. Pour président de la République bakalobaki ke mboka o batu ba koma ba riche, mais mutu nyonso akomi riche te. Yango na yiko yebisa yo mandat na ndokisili asali pe ya ebele tozali na tebe tokoki ko bana kotanga te ki asalaki butu asalaki boye mais ngana yebisika oki asalaki pe ya bien oyo pe esumaki pe congolais. Basoso lelo soso ekitate nde ba prometteur biso bloc ekitate. Mais na osepela tozwa tota la photo oyo tota lango ya sondage de Batie. Batie président de la République Fatou Béton, président de la Félix, Batie 19. Batie Moïse à l'année 23. Batie Ndekonabiso, Fayoulou Madid, Batie 52. Réaction pour un sondage, on a déjà l'accès 2023. Réaction pour un sondage. Mais c'est les journalistes qui ont fait un sondage, on a ceux qui même été en 2011. Fayoulou a copié côté les Malibosso à Tshisekedi. Tango bango nyoso bazalaka lokola ba député national même Katumbi oyebi yango bien que Fayoulou sondage wana ezali na présidence to ezali esika oyo ya postuler to akozonga comme député national na Lukunga soki sondage wana ekozala na Lukunga mais magazema ki mokonzi ya mboka Tshisekedi akozala sur député national te wana etikali sondage ya bango Fayoulou na Katumbi ba kozala ba député na mandat 2023 ye akozala na Lukunga. Na comprendre ngo te ndeko yino ngolobi sondage wana so ezalaki sondage wana ezali ba oyo bazali ba député national lokola ndeko Martin Fayoulou azali député na Lukunga et ndeko Katumbi pe ya kotia candidature na ye na niveau ya Katanga te wana eza ba député nde basuka oui ezali sondage ya ba député national ezali sondage ya ba député oyo ba postuler na ba district na bango. Donc Fayoulou sondage na ya député yango wana voilà Moïse pe sondage na ya député wana babunda na bango ba député. Oui, ezali ya bango ezali ya bango na bango ba député national ezali ya mokonzi mboka. C'est mokonzi mboka faut bâtir comment ba Shadari. Même ndeko Shadari azali na niveau ya mokonzi mboka. Tala mais c'est les journalistes na mboka oyo tozali na mokonzi bembo. Oyo yebani ke ezali Fatou Béton, président de la République, le garant des bons fonctionnements. C'est-à-dire que tokoki ko comparer le président n'a pas d'armée hein. Mokonzi mboka aza muninga ya mutute. Pona ya kolakisa ba sondage oyo mutu avandi na ye asali na Facebook to azuna na internet oui c'est normal asali sondage na niveau ya Fayoulou na Lukunga asali sondage na niveau ya na Lubumbashi Katanga kuna na Lubumbashi mais asali na sondage ya mokonzi mboka mais c'est les journalistes na yebisio ke mokonzi mboka ninga azali wana na yebisaki ke mutu ya ko changer ya azali te bolu kande ba pièce d'échange parce que makambo oyo ye ya lobaki tozali déjà komona biso to vande na niveau ya limité on a ikolobela lelo soki omoni prince na biso en tout cas monsieur les journalistes soki na memi okuna okukamu yango na liko benga kombo wana projet Silengelu c'est-à-dire que banda to botama bana ba botama nanu ba mona prince ya kutro ya beto bongo te na niveau ya kinga lelo pe to komo pesa pende kona biso nani o presse penge pe réseau ba marama comment oloba ke mandat o bosala na bino rien boko l'exception tankabo omoni monsieur les journalistes na lobaka yango mbalombala ngai nazali porte-parole ya la mukate to nazali porte-parole ya parti ya presse penge te oui kolana presse penge tout d'abord ba débat ikosala na niveau na ye akoki kosala ba débat wana te alors presse penge ikosala ba débat moko na koki koyebiso monsieur le journaliste azo informer lelo ezali ba débat moko ya ba dialelo ya koluka ko embrier peuple congolais pour rien parce que c'est-à-dire que ori kolobaki mokonzi ya mboka ikosala eloko te mais prouver eloko nini oyo mokonzi ya mboka ikosala te mais ayi na preuve te ya ko prouver que mokonzi ya mboka ikosala eloko kasi bango balobaka social ya mboka ekosimba te social ya mboka ekosimba te est-ce que ye ayi na preuve makambo ikoloba
ba débat les karaminga ba social et aussi mbaté gratuité boyebi biso aussi mba to pesa ndeko prince penge pe raison gratuité yiko simba tenga na uti koloba na yo abaki gratuité ezali gratuité azali gratuité pe ezali bwana na biso bayiko tanga kasi bolaka biso basoso ba blog ebele ti lelo se réalisama te ba blog ngo to oyo kaka yeko suka epa na bino moko mais batu mingi ba komona ngo te moni mokonzi ya mboka ndenge azali wana akoki kosala eloko moko boye te ke mpona bolia yango toujours na bona nete na batango ya bafeti mokonzi ya mboka azali na projet ya kosala eloko oyo ekolia bambula na bambula e yango toyebisaki bino peuple congolais mokonzi ya mboka ayi wana mpona bino ayi kosala mpona bino c'est-à-dire ke tozala kimia makambo ezali makambo mpe eyi kotambola malamu teko pesi presse penge torna makambo aloba Presse Penge Nazaï pesa etoro parce qu'il parle d'autres choses qu'il ne maîtrise pas. Comment est-ce que Maramo le baramètre arrêté? Il y a d'autres choses tant qu'il faut passer information na itandoike il faut qu'il y ait le connaît au yikoloba. Nous allons au kikoloba kakate kikoleka na TV pona ya koloba batu ba yikote. Loba likambo oyo uzali na ba preuve nango. Oyikoyoka. Soki ayikoloba makambo azali na preuve. En tout cas tu peux passer raison le temps qu'il ayikoloba makambo na ba preuve te raisonner oyo ni ko pesa yi. Pour mon père le barami peu en automoni et ça les marteaux les gars sur page après c'est penge babi que presse c'est penge à le barama moi maîtrise raté dans ces plateaux Mbappé presse c'est penge na émission na biso actualité 243 il est presse penge à répondre yo hein non lukaye à répondre en tout cas nazali presse qui même au côté nga na fara fara to kolobela yango to or le bana presse penge nazali prêt numéro na ngai pezali na kopesa so to silisi numéro no etikala donc après c'est pas un beau ça année débat tout bête lelo masolo ya honorable Dominique Munongo à l'écart qui émission en pleine émission moko pas journaliste et journaliste na biso comme un journaliste ça Pauline mais pas maman na biso Pauline ba l'écart qui émission wana journaliste et pas maman na biso Pauline Kimutu na émission en pleine émission honorable député Dominique alobi maramouya tribalisme alobi kasayen tika na kasai mutu abandundu tika na bandundu mutu ya kisangani tika na kisangani mutu ya deni tika na nini et donc tribalisme mo bekomi kokota wana nini okoloba pona makambo bon en tout cas monsieur j'espère que yokai pe makambo na yokaki makambo wana nalandaki alobi oyo esepelisi monoko na ye parce que soki otali meme mokonzi ya mboka Mobutu alobaka yango ke biso nyonso tozali bana ya Zaïre c'est-à-dire que moto okouta Kasai okoti Katanga okotravailler à l'aise okuti Équateur oye Kinshasa ozali pe na droit ya kozala gouverneur yango mokonzi ya mboka na biso Fati Beto Tshisekedi président de la République alobaki yango ke je ne suis pas président pona ya baluba to peuple kasayen nazali mokonzi ya mboka ya moto nyonso yango ekoki komema biso na débat wana te ke moto ya Kasai atikala na Kasai moto ya boya atikala na nono wana ezali bon peut-être ya sepelisi monoko na ye pona ya koloba mais wana etali mboka te donc c'est pelisi monoko na ye pona koloba vraiment message non pe ça Congo eza biso tout moi je remarqué tout ça bandeko ndeko nanga mso kina osala na Kasai kuna parce que moi je suis pas muluba moi je suis de Swahili ya Kisangani ndeko nanga kina osala na Kasai bato ya Kasai kutu ba ko misala te misala wana ba ko kate mais ye mutu ya Kisangani ba pese kutu Charles azala mokonzi a gérer ba Congolais eza pona Congo eza pona biso tout ba Congolais Congo eza pona mutu kingani te Congo eza pona président Fachi te Congolais eza pona Jean-Marc Kabund te Congo eza pona ya vice ya président te ya ministre te président eza pona mboko eza pona mutu nyonso te mboko eza pona Congolais et là on a lobaka chaque émission na leka na lobaka Congo eza pona biso ba Congolais Congo eza pona député te ministre te sénateur te Congo eza pona biso nyonso bakosaka biso te po ya za mokonzi nani yenda za opportunité tout ça te Congo eza pona ya biso nyonso donc mutu nyonso za Congolais za droit okende place tout ya lingi na ba propre moyen na propre forme pona ni bo opekisa Congo bo opekisa muluba akitongana na Kisangani te poni bo opekisa mutabandu na kotonga Kisangani te to na mbushima te Congo eza pona biso tout tika makambo okabulana ba makambo okabuleza bien te tribalisme vraiment eza bien te député national wana madame Dominique kanisi un peu bien makambo loba ki eza bien te soki moyen kozala leka so betando ite pona kosenga so ba pardon po ete procès ezali pona ye procès ezali déjà pona ye ba kolandela ngo donc soki moyen ozala leka na etando ite senga ba pardon ndenge ezala kaka ba congolais ba koyokela o ma delo makambo ya François Beya aza déjà
lelo tolo bazadi na prison centrale à Makala mais basambisi était. Est-ce que bamimi procès bamimi makambo un peu vite il fallait basambisa et bakatele mandat na kene kuna to bamimi ngo yeke normalement. Bon, monsieur le journaliste, nous allons vraiment avoir des informations sérieuses. Mais au yonga na yebi ke zali ke ba enquête zali ko continuer, ba enquête pe zali ko salima. Et le pôle aye François Beyaba e ko mema mbala moko na Makala, c'est-à-dire que ba tie na Makala te ke ba condamner mbala moko, ba tie na nuye wana provisoire jusqu'à ce que enquête ko salima, jusqu'à ce que pôle pe e ko mona na dossier oyo makambo oyo taki ko leka. Ya oyo bataki ko c'est ça là il pena coup d'état raté pena oui ezala qui vraiment coup d'état moko raté et alors l'enquête ezali na nous continuer pour na yango avant qu'il y a pour confirmer que ezala qui coup d'état mais enquête na ngi ça au moins que président Fachi batu mingi ba olinga ba bomisi za batu basala na Kabila oyo azu ya pesa bango charge na baza elongo na en tout cas soki ekozala parmi ya batu oyo ba travailler na mokonzi ya mboka président honoré na président Kabila nde pe ke bayi kosala mabe pona mokonzi ya mboka en tout cas enquête ekozala siri ya bango bakotala oyo nani oyo ayi kosala pona intérêt ya mboka to nani oyo ayi kosala pona ya ndenge moko ya kindoki bakobima na polele bango nyonso bakobima na polele bokoma lelo na prophétie to bokoma bato ya voici l'homme moko na obimisa na prophétie non ezali kozala ndeko ya voici l'homme to ya mokuna te ezali ndenge makambo oyo ayi kosala ndenge makambo to ezali kokende. Jean-Marc Kabundu à Kabundu, vice-premier président de l'Assemblée nationale, a tiré démission. Est-ce que tout le balilo à venir les alliés entre Jean-Marc Kabundu et le président Fachi? Tout na quatre union sacrée, tout na IDPS, les lots, tout le balilo à venir les accords na bango. Tout il a déjà départ déjà la séparation. Bon, en tout cas, monsieur le journaliste na kolobanayo pour la démission ya Jean-Marc, relation entre yena IDPS na ndenge tozali koyoka moke ke relation ezali nango normal makambo ezali nango parce que Jean-Marc ba révoqué te et ye mo wende ya moni ke ngoma na ye ko kinde a démissionner kasa ti a démissionner na mabe asalaki na soni wana te pa non ezali po na mabe oyo asalaki te po nga na monaki mabe oyo Jean-Marc asalaki te ezali makambo ndenge ezali kolekana na mboka mabe oyo ye asali nga na moni yango te ya moni ke te c'est ça que tozoloba yango ke banda tobotama na tomona niveau ya démocratie ya bongo te c'est-à-dire que omoni ke makambo yi kosala ke na moni ke eloko oyo nakendelaki mpona kosunga peuple congolais na resere yango te natiki pouvoir ndenge tomonaka meme na bafrance tomoni ke président alaki likambo akokisi te alobi ke natiki na ngai pouvoir moto mosusu aya c'est-à-dire ke moto mosusu aya acontinue makambo oyo nga nasali nde yango mpe tomoni epa Jean-Marc nde tomoni yango mpe epa ya ministre biso économie c'est-à-dire que makambo oyo kendelaki omoni ke akokisi yango à 100% te ya ebele mpe asali yango alobi ke te en tout cas ngombe koki natika moto mosusu aya mpe acontinue totika moto mosusu aya acontinue tobeta mpe masolo ya Vital Kamerhe lelo Vital Kamerhe procès ya ye na Jamal déjà lundi oyo ya le 11 bakozala dia na cour de cassation mais na cour de cassation kuna babengi mwasi ya Vital Kamerhe babengi mwasi na ye Amida Chatur babengi mwana na ye Daïda na mwana na ye Soraya bayobenga lisu na neve ya Vital Kamerhe na kombo ya Daniel Massaro babengi bango tuna kati ya procès wana totikela bango ngonga oyo esengeli basala bongo oyo esengi babenga mutu na mutu tokomi na biso na suka émission na biso actualité 243 merci vraiment na ndenge ondimaki invitation na biso koleka na émission oyo soki un mot eza mpona maka AFDC parti na yo ezali okopesa message en tout cas liloba oyo naoki koloba mpona ya kokabwa na émission oyo eyi koyeki peuple congolais azala kimia peuple congolais ayoka biyoka yoka te peuple congolais atika bacomparaison etongaka mboka te totalela oyo biso tozali nango totalela mokonzi ya mboka oyo ayi koloba totala mpe oyo eyi kokokisama nde yango nde mpe ekotombola mboka na biso lelo ekokende liboso parce que toyi komona makambo eyi kosalema tolobi te ke makambo nyonso ekosalema kaka na mokolo moko makambo nyonso ekosalema malembe bapesa mokonzi ya mboka ngonga mpe bapesa ye temps ayi kosala makambo oyo ekokomela biso lelo mpe lobi na changement est-ce que lelo mpe président Fachi so makambo esimbi te azwa na courage mpe oloba bana mai esimbi te na tiki nanga mpe bokonzi nde mpona nini yo yikaka kosetande ke makambo makambo eyi kosalema me yo journaliste mokili mibeko oyi kopase na message toyi koloba ke makambo ekosimba te bao bayi kolanda te tolobi bo soki ndenge so esimbi te okende mala journaliste ngai na yebisi yo lelo makambo ekosimba makambo ekosimba pe makambo ezali na kokende na kosimba sikoso ministre makambo esimba ta na courage pour baki makambo ko esimba te na tiki nanga
oui tomoni yango pas Jean-Marc makambo amoni ki makambo oyo ayiko sala oyo na oyo ezali ko simba te asali nini a démissionné ye moko kalimi mais le président Fati super makambo simba tabi le roi makambo simba président Fati makambo ko simba monsieur les journalistes ngana yebiso makambo ko simba makambo simba pas président Fati merci beaucoup monsieur Ilunga numéro no so rotika internet so bazana posana en tout cas numéro na ngai ezali na plus 200 081 de 95 55 402 et na PCP mbote na balandi nyoso balandi biso et na PCP mbote na journaliste oyo ayambi ngai merci beaucoup et na PCP mbote na cameraman et en tout cas nazali wana numéro na ngai ezali permanent et ngonga nyoso bokozala na bosenga na ngai bobenga ngai en tout cas nakoya pour répondre. Merci vraiment na monsieur Ilunga Kanko monsieur Tilengelu nenga ocho bisa biso mais makamango pe to mona ki procès ko kenda malé makamboka mingi zo simba mingi pe simba te to pesi président Fati chance akumbela biso nenga okumbela biso et surtout le message dans pesa mokonza mboka président Fati batu mingi bazo entouré na yo nde ba sala yo makamuna yo mona batu ba mona kezo ke ni malamu te o pesi chance na ministre économie ta makambo sali. Donc, ministre et enseignement, Willy Bakonga, les lois sont libérées. Bandi pe déjà plénière, bandi pe kokenaye déjà assemblée nationale. Mais à détourner mbongo sengela pour na bana na biso bande ko na biso pour na classe. Mbongo ngo kokende wapi. Merci vraiment na IGF papa na biso Gilles Alingete musale ko sale mamala mais mbongo ndezo kende wapi. Mbongo ngo zo kende wapi. Musale zo sale makitoko mais mbongo esi zo kende to yebaka te. Yango vraiment message to pesi yango wana vraiment. Merci na bino batu bolandi émission na bino actualité 243. Bozalaka wana pour na ko s'abonner mingi na chaîne na biso VMTV officiel. Bo s'abonner wana vraiment. Boko rater vraiment ba information na bino surtout ba émission ezana ba émission ya classe, ba émission ya bien. Ezana pour na bino bo s'abonner massivement vraiment. Pour na ngai Jonathan Kanga to suki awa to kutani so ba mikolo ezali ko.